Voilà, on chute avec monsieur Dieu merci. Toranaye, Ozole Kaleka, moi mingi, na canal Kin, na Kin matin, pour na ko dénoncer. Bon, ça l'association Nabino, boza victime, il y a un paiement, il y a plus de combien de mois, Yomoko Roloba. Te comme ici, na niveau ni. Présentez biso situation d'Engezali, Ndeko Dieu merci. Ndeko za pasi pe mawa, beaucoup. Pasi pe mawa, to komi batina te. Ata moto, wana mbono na ndako. Ozo penser ce que mbo aleti. Mais ora ministre finance kanisa ka biso ta kanisa te. Toujours ka kokosa ka biso ka kokosa. To vandi boyo bese ko tinda bo batindi. Donc ça dépend de la situation, vous avez un nettoyeur, il y a vu la Kinshasa. Biso ne tozali ba pionnier à projet à salubrité na katia villa Kinshasa et dans qui projet dans qui initié en 2012. To travailler tina moyo tozoko nyoko malelo na mbongo na biso ndeko ministre ya finance ya lingi ko futa biso ata mukete alingi ko na yebite loko ya zo kanisa kana mutema na ye. Boza combien? Toza plus de 5000 travailleurs. Parce que nous, comme un mbongo na biso to lila to sala mo ba misusu ba boma ba sala ba accident ba kufa ba misusu ba tika ba enferme mbongo na biso pesa makate tina mo ya lelo to éviter loko nino ministre de finance ya koluka na kacha ba na. Alors ma démarche que vous avez sala boko mina niveau nini est-ce que ba responsable na ngotu ba signer na budget on a signé pour que finance ozo décrire awa abi misambongo futa bibi na moni likambo yo e komi to tekele ngona maboka nzambe po to kende ki komona premier ministre to sala ki dossier na biso za maboka premier ministre to sengi pe audience ayamba biso à travers secrétaire général na honorable docteur Roger Momba ayamba biso ameka pe ko trouver solution pour na dossier parce que dossier na biso elongo dossier ya bato ya normal bato banyoko makana mboko boité mboko soki zake bato banyoko mako oya biso leki to yebite de grand moteur makasi au ministre la finance Nicolas Kazada zanango to yebite na minute de zabo mutu moko ba misala ne kaka mandia na zabo soki pia keleki ala sangisi bato na tete bata sangisi plus de 500 ou 600 personnes ale akia seni mbongo soki ministre amonde wana atindi bato ne ba pesi 2 millions baka bula pe moi groupe ya moi 100 personnes 50 personnes mais bato plus de 5000 bazon nyoko maka ko nyoko ma bazon nyoko maka nyoko mboko ya biso comme le mboka normal to ebite soki bato ya bata mitema mawa o bazana mboko bakoyoka biso te o bakoki ko arriver est-ce que Jean-Marc Aboun azali premier secrétaire à Longoli DPC en opposition en même la majorité TAPC DPC pouvoir autobété en beaucoup à côté à Nicolas Kazadi comment mutakoza mutema makasti na niveau et là qu'on a ma bébé surtout ça Nicolas Kazadi oh yazo préféré ka pesa ka mbongo na bato ya ville basa ka pesa ka bata ville basali ba weni jena bango mbangu basali partage bakaboli basungola biso kaka ndenge wana. Combien il vous doit l'état vous doit combien aza devant biso mbongo ya 9 mois depuis 2016 machine na au calcul bobeti pour na minute sali combien par exemple mbongo belete yo kasi bato na mboka oyo na mboko tozoka mosala malamu ya chef trésor public kuna mbongele ki ebele réserve échange mbongele ki ebele bato tu bazale ko yiba mbongo l'état ko tshana mabenga na bango bazali sute mbongo komo ki na trésor mais Nicolas pono futa biso mbongo photo sala nini po futa biso na mbongo na biso to sala nini po ozape na basoda ozape na basoda na ndako no batondi na bureau no batondi na cortège no batondi eloko ni yo linge ba biso pe to petit peuple to sala nini bokomela ki bokutana papa to komato lemba biso soki Nicolas Kazada kalisi ka nyoko plus de 5000 congolais biso to ko soutenir kaka primo ko nyamboka potozo mona mboko nyamboka ninga za ko mise sacrifier mutuna moyo ko luka koma congolais a ko vivre bien asala ka réunion moko le bis moi na le peuple d'abord etika la cause la slogan te bo travailler te na ba caprice na ba chef ba parti na bino bo travailler c'est que population c'est là mais Nicolas Kazada tebite de grand motem makasi so ta jango wapi to yebite soki mama Martha yo akoyo ka kulana biso ameka pe ko benga na Nicolas ndako na yalo bana yebo ete basa ba mama na yebo ete mutela mutema kasi na niveau te ojo biso benga lo ngso na mosala to futa makate pesa biso moko na biso olingite bongo 2 millions de dollars o pesa na ville pasa ka misala beta ka wapi eloko na mabe biso ko sala Nicolas Kazadi
Après, c'est seulement je te donne comme on dit, on a un hôpital, entre la vie et la mort. Azal le jeune à Katia Campus, par mois, il faut $300. On n'a rien qui est fait de logement, ça comptait l'ordonnance, ça comptait Minerval, ça comptait Colia, ça comptait Babambongo, il y a Bakisi, la consultation, on a tout. On a commis na souka, na zubuku, on a le pan, on a qu'à Simbisi. Mais bon, on a préfinance qui misala ya embellissement na Katia ville. Balingata ko sentir bisoté to éviter ce bisoté ko ba rebelle to ko qui ba rwanda na kati mboko to éviter le chef de l'état so nyoko mapona congolais za malamu Nicolas Kazadi Boete azumo tema yeso lipanga ayebelo weyazo lukate to ebelo weyazo lukate to yebi yangote. Très bien. Alors sikoyo kosenga na on yole la papa mende ko yoka ni sitana lo bana ebe babatina ni c'est mettre à place mboko na bisoto saki misala. Exemple, on a vu sauter la banane, Nicolas Kazadi banane na tongo, balia kate, il pensait pas à nourrir sa famille. Bon, on a vu ça banane balia kanengeni. C'est notre argent tout ça là qui misala fouta sur bambon on a vu ça. Afuta vu ça bambon on a vu ça. Nous on a so que na na mbongo ko funda ina justicité. Mais ba tamite ma baebi ke ba ko benga ye Nicolas ba ko lobana ye. Mutata mutema kasiti na va boete. Eza quand même bon à l'état, eza limbongo à l'auto gérer. Mais la suite c'est à promettre même binoté, dans la promesse, dans la unité, vous pas raboyer. Ndé to bana ngana ndako ba la promesse. Bana ngana ndako ba la promesse. Nana marié père de six enfants, bana ngana ndako ba la promesse. Banda bonda même ni ministre nous surtout ba l'état ya PPRD. Ba nyoko la biso boité le Nicolas Kazadi IDPS. Au ministre la biso IDPS, a nyoko le ana le ko boma ba tone ba ba kufande ko kufu. Très bien. Et puis, on a sérieux. Bateau takanga na ba télévision na nzela na ba téléphone. Ministre de la finance a tiré ko engager binote botakanga na nzela te. Na ya ka te pona ko sala ki mendicité pas na été. Je réclame mon droit, c'est mon salaire. Bible le bidabiso l'homme mangera par la sienne de son front. C'est mon to ki nangane na travail ki nango je mérite, j'avais préfinancé mes travaux. Na finance ki mbongo nanga je payer bateau na sala ki basaki misala pas futanga mbongo nanga c'est mon droit. Les ambongo na été na zo senga été na kosenga pe mbongo na tala mukolo moko te. Président Félix Azoba état de droit na habité Nicolas Soki o ayaza na vision moko ya combattre le chef de l'état d'une manière indirecte to yeli yangote. Toujours pas de kosatina moya lelo. Très bien. Dieu merci. Zala Kimia. Ngana yebike ba décanter situation. À moins que ba dans la batute. Je sais que Canal Kine landamara partout, ata yebo excellence à landité. Ata la guérite na yeba zolanda. Non, dernièrement, le bango, a vu mon tomate de la attaque qui va bazar attaquer dans les médias, n'a attaqué la scène, n'a pas fait un bon, n'a pas papa, n'a pas banna, n'a pas bon, n'a pas banna, n'a pas mérité droit à vivre. Banna, il faut pas vivre, le coup la banna, n'a pas vivre. Oui, on va vivre dans le niveau à besoin en live. Année passée, banna batanga quitté. Année le depuis, le pays, tu évité sur la routanga tête, tu évité. Pesa mbongo, oligo pesa bisoté. Merci. Yo ne kontinda ba bato ko yo wa remenasanga otinda ka ba ngote na évité. O chata changer mboka la msuto tika mboka ngoto tika. To kende est-ce que banda batamita mama wa ko yo kanga bazate wa zo ka biso na ngitoli la o. Merci beaucoup, Dieu merci. Nasir message eleki et que solution et comment on a pour un dossier nabino. Ce qui peut solution monanité, yo peut ko lembate. Saka makelele timo konzambo ka koyoka bokota na droit nabino. 30 secondes le basuka bon to kabona. To ebisi ndeko Gentini ozana besoin expertise na biso. Biso to travail qui ça fait 6 ans bato belé ba kufa bakundama bambongo na bango etikala timo lelo Nicolas Kazadi futa biso te. Ndeko Gentini zongisa biso pe na musala to travail poto boko la pe bana biso parce que mboko eza biso tout konoko la plus de 5000 familles o banyoka maka papa oza nabi ke ndeko Gentini la motema mawa ala motema mawa message na la sango panaye. Très bien. Biso bato to sala ki pelouse na ville azongisa biso to zonga na misala na biso poto boko la biso pe biso mabota mais na ya masoyoka tozonyo kama soko kesi ko na ville jardin na biso tout ici zika jaunissement grave. Merci beaucoup. Bazwa yango tout ba comment oteka ba finir ndeko Gentini yo ke la biso mawa zongisa biso poto sala pe espito même expertise na biso pa na yo po misalo ndeko Gentini azo sala il faut amter avec ponier yango.
Ah, yo le bien pour mener à CP là. Merci beaucoup de il travaille très bien. Très bien. Et biso ba pionnier projet on a à ça là nous recours na biso pour que à canisa surtout travailler. Et ça numéro de téléphone tous ceux qui sont là. 081 036 99 50. Bandela 081 036 99 50. Très bien. Merci beaucoup de dire merci. Merci Ndra Yokani. 39 Canal Kin. Et Zaponabino. Tout ça pour la sociale peuple congolais. Revendication sociale sur les alliés. Nous sommes là pour nous relaxer sans problème. Merci beaucoup. Mais Dieu merci. Merci pas Jean-Pierre Bumba ça biso espace. OK. Voilà boss des boss. Merci Jean-Pierre. Nabi ke obenga ka président Félix pa na téléphone. Nabi ke kutana kanena RTO yo sipela. Ozo kangoza somya biso bangala. Yebisa na ndeko no Félix. Alobela ministre na we atila biso ya finance. Motakoza na motema makasi na niveau ya beauté. Ndenge na oloba boye ba maman ba boti ba tondi siko la ministre ya finance. Ndenge azana komona kabo alobaki na biso mbongo ezate depuis ya cela na comme le ça fait un mois yango. Mbongo pe tondi na réserve de change mbongo tondi milliards 3 milliards na banki mbongo merci de côté merci afuta biso kamo le maire na biso muke to bika na ngo passer ça va vie na biso neto bika kana mbongo kaka muke wana neto bika kana ngo social nde yango wana. Merci beaucoup Ndeko, Dieu merci. Merci à Mike, Koupa, Rodi, Pati, Guy, MC, merci à vous. Demain, une fois de plus, je serai avec vous. Merci beaucoup.